Chaque tongo soki tolali tokumisaka Nzambe, tonetolaka ye, tosanzolaka ye pe totikaka journee na maboko na Nzambe. Lelo lundi, chaque lundi tobandaka yango na kotika journee na maboko na Nzambe, kopesa ye merci, konetola ye, kosanzola ye. Bien aime, kolala kolamuka eza habitude te, toza bongo na petit dejeuner. Bato ebele babengi nga babi proverbe politique eleki mingi mateya eleki moke en tout cas balansaka biso toza na posa ba information toza pe na posa ya losambo ya ba enseignement ya tongo ya petit dejeuner bolimbisi en tout cas nayoki bino pe lelo bokozua mwa ndambo ya mateya. Alors avant to kota na mozindo ya programme na biso ya lelo, to kumisa na Nzambe na nzembo moko eko rappeler bino makambo ebele. Toyoki minzembo na kombo na Yesu Kristo. Le temps de la grace aseka. Nalingaka ba nzembo ya kala po serie oyo mingi bazalaki na bayebi gege te bazosambela bazoyembela Nzambe. Nzembo oyo na dedie yango na mwana nyonso tu ya Nzambe oyo ayeba Nzambe banda kala pe akangami na Nzambe, azali fidèle na Nzambe ti lelo. Temps ya grace e accompagner bomoi na yo, bana na yo, ndako na yo. Soki oyebi nzembo oyo yemba na biso. Lelo bazosenga susu ngolu epa Nzambe te ekomi gege. Nzambe apambola ba oyo nyonso basengaka ngolu epa ya Yesu. Lelo basali na Nzambe balingi so ba epreuve te. Basali na Nzambe balingi so minyololo te, balingi kozwa oloni lelo obuki lelo olepe lelo. Nzambe asala. Obongwani te, obongwani te, obongwani te, Yahweh, obongwani te, obongwani te, ebongwani te, ebongwani te, ebongwani te. Nzambe oyo abenga yo abongwani te. Nzambe asala grâce ekweya na bomoi na bino na bana nyonso tu ya Sentinelle TV na bandako na bino temps ya grâce e accompagne bino na journée ya lelo surtout semaine oyo mobimba tomona loboko na Nzambe. Temps ya grace Yesu azwa lokumu mpo aza Nzambe malamu. Donc na bomoi na biso toza na posa ya temps ya grace. Alors na tongo na lelo tozotombola mongongo koyebisa na Nzambe tolingi grace na ye e accompagner biso, e accompagner bana na biso, e accompagner mibali na biso, e accompagner basi na biso, e accompagner communaute na biso, e accompagner mboka na biso Congo. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristu. Nkolo, totondi yo, tokumisi yo na tongo na lelo. Tolingi grace na yo e accompagner biso, e accompagner moko na moko oyo yo opesi ye susu pema na ofele, alamuki na tongo, toza na posa ya grace na yo. Nkolo, Marc azoyebisa biso ke chaque tongo, Marc 1:37 ezoloba, chaque tongo ozali kolamuka Avant tongo etana yo ozali kokende osambela kokumisa tata no konetola yo. Nkolo, tika ete grâce na yo ekota na bomoi ya moko na moko. Mingi bazokoka kosambela te. Mingi bakoma kolala, kolekisa tango na kobina, na theatre, na internet, ko chat, kosolola, kosala makambo ebele ebele. Tango ya prière eza te. Mawa na yo na bomoi ya mon frère, ya ma soeur, mawa na yo na bomoi ya tata, mama, mawa na yo na bana na yo. Pesa bango vie ya prière, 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 po oza Nzambe na mawa, oza mobateli malamu, ozali Nzambe malamu. Nzambe nabeleli yo, Nzambe nanetoli yo, Nzambe oyo aza mobateli, Nzambe oyo aza motomboli, kumisama na yo, netolama na yo. Totondi yo Yawe. Tongo ya lelo, kolamuka na biso ezali habitude te. Mingi baleki biso na mbongo, mingi baleki biso na mayele, mingi baleki biso na kitoko, lelo balamuki te, baza na morgue, ba misusu na b'hopitaux, ba misusu na boloko. Mais yo.